Nous samedi lelo, le Seigneur nous a fait du bien. Tomata lisusu na trône de la grâce. Tomata na montagne nzambe pona koluka nzambe wana, pona kobondela epai na ye. Azali nzambe oya yaka na nkembo, azali nzambe oya kitaka pe arepondaka biso tango tozali kosenga epai na ye. Bien-aimé, libondeli ndenge na yebisaka bino, libondeli ezali très important pona biso ba oyo toyebi nzambe, toyeba ke vie ya prière, vie ya kobondela epai na nzambe ezali vie moko ya mikolo nyonso pona biso. Toyeba ndenge nini tokoki kosaproche liboso na nzambe wana. Koya liboso na ye avec joie, koya liboso na ye avec na détermination, koya liboso na ye na esengo na kati ya mitema na biso po ete azali koyoka biso, azali korepondre biso, azali wana po ete ayeba kokumba biso na ba niveau ya likolo. Bien-aimé, nzambe oyo tozo servir, nzambe oyo tozo servir, nzambe oyo azana biso ensemble, azali nzambe oyo arepondaka, azali nzambe oyo ayokaka libondeli ya bana na ye. Yango wana ezali important na bomoi na biso to comprendre que si longtemps tango tozali komata na présence ya nzambe, tozali komata na trône ya nzambe, yeba ke nzambe azali kokita pe azali kosala na nzela ya mabondeli oyo biso tozali kopusana liboso na ye. Nalingaki totanga verset moko na Biblia oyo kokumba biso kino tokokende na kati ya kobondela epai ya nzambe. Soki tokende na livre ya Ephésiens chapitre 4, tobandi na verset 1 tokosuka na 3, makomi ezoyebisa biso boye: je vous exhorte donc, moi, les prisonniers dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée, en toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns et les autres avec amour, vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Awa tomoni apôtre Paul azali ko exhorter bandeko ya Éphèse. Alobi na bango boye parce que c'est une marche digne de la vocation. Ba Éphésiens bazalaki ba oyo ba pesaka vie na bango epai ya Nzambe. Ba Éphésiens bazali ko servir Nzambe na bomoi na bango. Mais mingi na kati na bango bayebaki nini bakoko marcher na kati na vie oyo ezali ya humilité to ya kobanga Nzambe te. Awa Paul ayebisi bango tanga komi na Éphésiens. Alobi nazali ko exhorter bino. Je vous exhorte, moi, les prisonniers dans le Seigneur. Paul azalaki prisonnier à mokilité, mais Paul azalaki prisonnier en Nkolo Yesu. Bien aimé, tango tozotala kombo yo bazali ko benga prisonnier, soki na ba prison okomona ba prisonnier bazali ebele. Moto nyonso te akangami na kati ya prison, akangami eloko moko oyo ekangisi. Non. Na kati ya prison ezana ba cellule, ezali na ba chambre, ezana bisika ebele oyo chaque prisonnier azali na eloko oyo ekotisi ye, mbeba oyo ekotisi ye na kati ya prison. Soko tuli mosusu alobi ete ngai natutaki moto na motuka yango batyenga na prison. Mosusu okomona nayibaki biloko ya bato yango batyenga na prison. Mosusu okomona ngai ozomona ngai awa na pasolaka moto mutu ou bien nasalaka eloko boye, nasalaka crime boye yango ekumi ngai na kati ya prison. Mais awa Paul alobi, je vous exhorte donc, moi, les prisonniers dans le Seigneur. Donc Paul azalaki prisonnier à mokilité, azalaki prisonnier na kati ya mabete, mais azalaki prisonnier à Jésus-Christ. Cela veut dire asa la volonté ya Nzambe, asa la oyo Nzambe ezoyebisa ye asala. Mingi na biso tango toza koya epai ya Nkolo, toza kolinga kokoma ba prisonnier ya Nzambe te, tosala volonté ya Nzambe. Tango tozali kosala volonté ya Nzambe, c'est alors que Nzambe azali ko diriger vie na biso, pe toza ko mener vie moko oyo ezali victorieux, pe toza mener vie moko oyo monguna kozala jamais na droit ya ko atteindre ba vie na biso. Ako meka biso, ako combattre biso, mais ako kweya, ako longa te. Ako zwa kombo na ye ezali échec. Pourquoi? Parce que biso nous sommes les prisonniers à Jésus. Tozo sala oyo Nzambe azoyebisa biso to sala. Voilà pourquoi tango Paul
a commis na Éphèse, bango, je vous exhorte donc, moi les prisonniers dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée. Ngana ngai prisonnier en colo, nazo senga na bino ba Éphésiens. Botambola c'est le vocation. Vocation ezali appel ko benga manzamba bengi yo osalela ye. Tu donnes ta vie à Jésus. Au pesi vino ye pa yankolo. Siko yo il faut ça la volonté en Nzambe. Yo il faut tambola ndenge Nzambe alingi. Il faut tambola na kati ya ko banga ye. Il faut kabona na kati ya mabe. Ndenge balobi si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Si quelqu'un est en Christ, des fois, tu as un verset où il bien aimé, tu as un likolo. Tu comprends que sens il y a verset où il est. Or, verset où il y a une profondeur dans la si quelqu'un est en Christ, ce qui moto, azali katina yesu, a commis ekelamu yasika. Makambo nyonso oyo ezalaki ya mabe na kati ya via moto yo, soki azalaki moto akomela masanga, azalaki moto akotambola na via debauche, azalaki moto ya kofinga bato, ya koyinaka bato pamba, azalaki moto ya lobaka makambo ya bato, avandelaka makambo ya bafamille ya bato, azalaka moto ya moto ya songi, azalaka moto oyo akritikaka bato, alasusu moto wana te. Pourquoi? Parce que akomi ekelamu ya sika. Si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Nazaki mutako tonga na otonga sute. Nazaki mutako finga na kofinga sute. Nazaki mutako lobaka makambo kokota na makambo bato. O écoute talinga ite na okota suna makambo wana te. Vie na ngai ekomi vie moko nouvelle. Ekomi vie oyo ezali ko refléter Jésus. Ezali vie oyo eza obligé. Il faut esa la volonté en Nzambe. Il faut etambola na kati ya kotosa Nzambe. Il faut etambola na kati ya kobanga Nzambe. Il faut na sala oyo Nzambe azoyebisanga na sala. Yango babi si quelqu'un est en Christ. Yango na vouloir c'est pourquoi awa na kati na Bible ya tomoni Paul azali koyebisa bango. Alobi na bango ngai Paul le prisonnier dans le Seigneur. Nazali prisonnier kati na nkolo. Cela veut dire nkolo a bengi ngai. Vi na ngai il faut na sala oyo Nzamba lingai na sala. Vi na ngai il faut na marcher selon volonté en Nzambe. Il faut na tambola na kati ya kobanga Nzambe. Oyebi mingi na biso toza kobondela epai ya Nzambe, mais des fois tamusu tozali komona résultat te. Or Nzambe, Dieu exauce la prière. Nzambe ayokaka libondeli. Mais des fois tozali kobondela, mais tamusu tozomona biyano na bomoi na biso te. Pourquoi? Parce que tangu et si longtemps tozosala volonté ya Nzambe te na vie na biso bien-aimé ekozala pasi. Yango ozomona ayeko bakisa lobi, alobi na bango alobi, je vous exhorte, moi, les prisonniers dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée. Et là, en toute humilité. Moi, l'ensemble, il faut avoir une humilité. Yonangaï, tu es obligé, il faut avoir une humilité. Et là, base la humilité. Cela veut dire, dans 4 Éphèse, les chrétiens, mingi na bango bazaki na humilité. Je vous dis, ça y est, l'ensemble, mingi na 4 nabiso, orgueil ezali. Yo ndeko zona na ngai na Facebook. Yo oyo tozali na yo na Zoom. Bien aimé, tango to ye pesi vi na biso epai ya nkolo, il faut humilité za la kati na biso. Tozo exemple ya notre Seigneur Jésus-Christ. Bible dit ata azalaki Nzambe. Ata koya azalaki Nzambe, andimaki kotika likolo pe koya na se na moi, kondima kokufa liwa ya soni. Po ete yo na ngai tokoma liloba na Nzambe. Jésus-Christ babi et le sentiment qui était en Jésus. Marga zalaki na égalité en Nzambe, mais humilité zalaki na kati na ye. Andimi ba cracher likolo na ye. Andimi ba lati sayeli nani ekoti anzube. Ayoki posa ya mai, ayebisi bango boyelanga mai na mela. Bayeli ye vinaigre ngai. Alobi papa, pardonnez-leur parce que bayebi o bazo salate. Jésus a quand même ko sukola makolo ya bayekoli na ya ba disciple na ye. Pierre a dit Seigneur, ngai moyo sukola makolo na ngai ezali te. Alobi Pierre, soki na ko sukola makolo na yo te, yeba ke ezali bo moko na ngai te. Bien-aimé dans le Seigneur, na kati na biso, il faut tozala na ndakisa. To na image au Christ azalaki na yango. Yango na Paul alobi, ya azali prisonnier ya mokilité, mais azali prisonnier à Jésus. Atambola asala oyo volonté en Nzambe, ezotinda ya sala. Yango moni mwana na Nzambe, ozali obligé lo baka vérité. Mwana na Nzambe, il faut mensonge za la mosika na yo.
mwana na nzambe il faut na kati na yo hypocrisie il faut elongwa awa yebisi bango orgueil faut longwa na kati ya orgueil soki satan bwaka maka na mokili azaka na kati ya trône ya nzambe oyo tozobenga satan lelo tozobenga ye satan komona eza satan te komona ezaki lucifer cela veut dire ange de lumière azalaki esika nzambe azali nzambe nde moto akela ye mais nzambe oyo nazoteya yo aza na tata te aza na mama te mais azali nzambe babengi ye alpha babengi ye omega mais satana moto akela ye ezali nzambe tango azalaki na trône kuna na royaume ya nkolo bazali kobenga ye satana te bazali kobenga ye lucifer cela veut dire ange de lumière mais natina na lolendo orgueil oyo ezwamaki na kati na ye voilà pourquoi nzambe akitisaki ye na se na mokili yango moni Paul alobi awa ke alobi eloko ya liboso humilité nous étant que les enfants de Dieu faut tozala na esprit ya humilité ya komikitisa ezali très important na biso etant que bachrétien oyo tozali kolanda image ya Jésus soki humilité eza na kati na biso ça ne sert à rien bien aimé yo ozosalela nzambe ozala orgueilleux ozosalela nzambe ozala na lolendo ozosalela nzambe oza komimona ça ne sert à rien Jésus azalaki nzambe mais azalaki na humilité azalaki na komikitisa yango ozomona mingi na biso tozokomona bolamu ya nzambe te parce que nous sommes des chrétiens ore tolanda image ya Jésus defo na kati na biso lolendo ezali orgueil ezali yango wana Paul alobi nini alobi yebike en toute humilité eloko ya liboso humilité na mokanda ya nzambe plus lo alobi l'humilité précède la gloire d'autant que tozali na humilité yebake gloire eza mosika te pembeni na biso yango moni ke balobi azalaki na humilité Jésus voilà pourquoi nzambe a élevé ye apesi ye kombo oyo eleki likolo na bakombo nyonso oyo ezotangama na temps oyo na temps ezoya mpe na temps futur donc le nom de Jésus pourquoi parce que humilité azalaki na yango kombiki azalaki na yango pourquoi pas nous et les sentiments qui étaient à Jésus ayobi na bango en toute humilité douceur ezali très important kozala na douceur na kati na vie na biso bana na nzambe oyo toyebi nzambe oyo tozoservi nzambe tozala na eloko babengi douceur problème ekozala ndenge nini likambo ekozala ndenge nini situation ekozala ndenge nini bakoloba babe mpo na yo okokutana badifficulté bien aimé bako meme kose moke na yo okoka meme balobi mabe mpo na yo ezala na fruit oyo babengi douceur oza na douceur eza kati na yo oza moto ya agitation te omoni bayebaka biso tozali bana na nzambe bazo reconnaître ndenge Christ alobi bako reconnaître nani fruit eto arbre na nzela ya fruit na yango des fois tokutanaka na makambo mosusu douceur yango moni même fruit oyo ya douceur parce que ezali l'un des fruits de l'esprit oyo esengeli nous les chrétiens tozala na yango ntango yo opesi vi na yo epai ya nkolo ntango nga napesi vi na ngai epai ya Yesu na ye epai na nkolo kokanisa te fruit oyo ya douceur to ya humilité mbala moko ose retrouve oza na yango non nasi namoni moto ake azwi bateme aye abundi namoni moto azwi bateme aye ake ameli masanga namoni moto ake azwi bateme aye aza kofinga mais bafruit neti ya humilité bafruit ya douceur nzambe abotisaka yango na kati na biso ndenge nini okokutana na basituation difficile mais ntango yo ozokanga motema okomona basemonke na yo okomona ta mosusu okomprendre te meme moto ya koloba na yo te moto akoki kofinga yo te akoki kosemonke na yo te mais ntango yo ozokokanga motema te naza mwana na nzambe je donne ma vie à Jésus je dois marcher comme Jésus atambolaki okosentir ke ntango olongi épreuve wana liboso okosentir yo ozaki na humilité te bato bakomi komona na kati na yo humilité bakomi komona na kati na yo douceur mais mama oyo frère wazaki na bagitation soko lobi mabe pona ye faut agir te nzambe aza malamu to okutana na makambo wana bien aimé okutana na makambo wana ezoya po eforme yo yango moni même na niveau ya mokili ezaka oke na pratique oke na pardon théorie c'est maintenant faut que na pratique ce que pratique wana c'est ba pratique moko spirituelle yo comprendre te mais au cas mona bato bazaki ta mususu bazaki na scène yo mais bato mwa mipote barba mabe pona yo
mais les rozo kanga motema les rozo na maîtrise fruit mbala moko ya patience ya humilité ya douceur eza ko za la planter mbala moko na kati ya vie na yo ko sentir ah te nzamba za malamu frère oyo sœur oyo mama oyo azaki makambo balobi na ye mais de moto epeli te nzamba yebiko changer bato nzamba za malamu bien aimé ezaka bongo soko za na discernement te o comprendre te yango moni Israël tango bimi na Égypte bible lobi zamba kumbaki bango pendant 40 ans na désert ezalaki formation po ete ba se confier na nzambe ba lika pa na nzambe mokolo moko bakokota na bango na Israël ezalaki na nzela ya Gaza bakoti men kola kumbi bango pendant 40 ans yango moni marche ya Israël na désert kino comme na terre promise ezali pe marche na biso vie ya marche na biso ba chrétien poto ke tokota ti na royaume ya nzambe poto kota na éternité poto kende ti na enlèvement donc tozana marche wana o Israël tambraki na yango zomona bako fingo pona nkolo kokuta na makambo susu tango zo patienter zo kanga motema okomona fruit wana ezo bota makati na yo okoza la chrétien te ba fingi yo po fingi balobi mabe po yo po mabe oboni ko kene ko ba ko critica ka bato non wana zo pesa ozo fungola brèche na diable na moyini satan ozomona ezali important na bomo na biso to comprendre take ba chrétien biso ko tamula ndenge mokili tamula azotamula te biso foto tamula ndenge Yesu Masia atambolaki yango na Paul tanga comme 16 alobi na bango je vous exhorte donc moi les prisonniers dans le Seigneur à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée en toute humilité douceur avec patience et là comme ça toi ebisi bango patience oko botango mala moko teke nazana patience non oko leka na ba formation oyo nzamba kolekisa yo pe koyeba te okomona ka okomi okanga motema okomona ka okomi patienter ozaki moto tango ozaki mopagano tango oyebi na nzambe te ozaki moto ozaki kosala te soko ozangi mbongo motema ekomi dukuduku motema ekomi kosala il faut zaka na mbongo de fois tamu soki ne koyiba tamu soko teka nzoto na yo po oza na mbongo mais tango opesi vi na yo epai ya nkolo okomona sentir ke no te makambo na kosala te ngai na osalela nzambe ngai napesi vi na ngai je donne ma vie à Jésus na ona kosala te na obanga tango yo ozokanga motema wana mbala moko fruit ya patience ezokozala planter na kati na yo okokama ozaki moto ya agitation ozaki moto ozokozanga te mais ere moko mpe ozopatiente mpe te na otalela nzambe c'est ça tango moni ezali très important nous étant que des chrétiens toko marcher ndenge mokili etambolaka te ndenge mokili ezomarche biso kotambola bongo te toza bato kosala compétition na mokili te patience ba mingi lelo bakota na bisiko bakokota te pona nini manque ya patience ezali moko na ba fruit oyo nous les chrétiens faut to sala na yango soko ozali chrétien ozali na patience na kati na foi na yote na kati ya vie chrétienne na yote bien aimé ça passe ba mususu babali bakoti na libala oyo bakanaka na vie na bango bakota te ta mususu na nzela ya manque ya patience moninga abali tinga pe na bala mususu batindiki bango kotindika balaka ye tango okoti na kati ya libala wana yo mokomini koviva soki nazalaki na ngai nazali kopatiente nde nakuta na makambo te obani kobenga sikoyo nzamba papa paster satano bacanga bapesanga na ndako nayebi te soki nasala nini ozalaki na patience te okosentir na kati na yo ke soki na patientaki nde nasalaki choix oyo te donc patience ezali très important na biso bana na nzambe tozala na patience patience et okumbela yo makambo ebele patience et kofungola yo ba porte makambo ebele okosala makambo na précipitation te okozwa temps na yo ya obondela nzambe otuna pena nzambe okozala pressé te parce que manque ya patience oza moto moko oza agité oza moto moko oza na kati agitation moninga azunga pena zwa aye pasalinga pena sala boyi okene kosimba esika basimbaka te yango moni bien aimé dans le Seigneur alobi na bango na patience ozala na patience na motema na yo ozala fruit wana na oyo mingi ba manke yango mingi bazangi yango donc très important na bomo ina biso étant que les enfants de Dieu tozala na fruit abengi patience yango ebi na bango lobi bozala na patience avec patience yokanenga lobi vous supportant les uns les autres avec amour kozala oyiba ko supporter les uns les autres avec amour bien aimé ce qui amour ezalité et vous pas supporter aux ensemble vous allez together la famille kabwani mabala epanzani pona nini manque ya amour mingi tosomona amour ya hypocrisie amour oyo
na monoko azolo balingi yo, mais na motema na ye alingi yo te. Amour et hypocrisie. Il y a plus loin ya proverbe balobi, beaucoup de gens proclament leur bonté, mais un homme fidèle qui les trouvera. Bato mingi bakoloba bonté na bango, mais oya zolo bana monoko. Est-ce que ça oya na kati ya motema na ye? Vous supportant les uns les autres avec amour. Ce qui bolingo ezali na supporter ndeko na ngai. Ce bolingo ezali na koloba mabe ya moninga na ngai te. Na ko supporter. Vous supportant les uns les autres avec amour. Bien-aimé, amour ezali ko englober nyonso. Sans l'amour, ezali passi. Po ete yona ngai to kwa kolonga. Dieu est amour, auto servir. Tala bolingo nzamba akalisa ki biso. Biso linga ki nzambe te. Biso ki mosika na nzambe. Biso ki bato mabe. Mais tala Dieu a montré son amour à la kisi bolingo na ye. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique Jésus-Christ. Ça c'est l'amour de Dieu. Marge na kati ya mabe na biso. Marge to bunga ki to pesi mo Kongo nenge Esaïa zo prophétiser. Likolo yoka mabele fongola matoi. Nzamba lobin aboti bana pe abokoli bango. Bana batomboke liye. Nzamba lobi ngombe kutu ayebi epunda ayebi mutu amataka ye na mokongo. Okoboko la soso mabata na kati ya mboka ya Afrique to papa ba mama bazeko boko la bango. Okobona taba bimi na tongo bake ba le ti na poko ba 18h ba bani ko zonga. Soke za ba pigeon bazoke na ba porte na bango sika bakena kolala. Soke zali mabata bazokende na bisika na bango bakena kolala. Nzamba lobi libota na ngai babosa ni ngai nzambe. Ngai mutu na kela bango. Ngai mutu na sala bango. Ngomba yebi mutu amataka ye. Punda yebi mutu achake na mokongo. Mais Israël est pesinga mokongo. Nzamba azolo babo. Mais marge mabe na biso, marge toki mosika ya nzambe, balobi Dieu oyo asala likolo pe na se. Tala bolingo oyo ye a montré na kati na biso ya kotinda Yesu aya na se na moi, akita na kati na mokili. Po ete akufa liwa ya pasi, ya soni, po ete yona ngai tobika. Donc, c'est important na bomo ina biso. Mais Dieu prouvait son amour envers nous, en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Nous avons montré à la kisi bolingo bala kisaka yango so bolingi ndeko na yo okono ba mabe pona yete. Okozana te okritika kaye. Tango zali boso na ye otoba na lingi yo moni mais tango pesi mo Congo okeko ba mabe pona ye. Ça ce n'est pas l'amour. Ça ce n'est pas ba chrétien. Yango lobi vous supportant les uns les autres avec amour. Omoni ndeko na kati ya mabe approcher ye, sunga ye, okipe ko biksa ye, okipe ko sunga ye na kati na yango. Biso ba chrétien zali batu ya ko kritika kate. Vous avez critiqué moto, vous avez critiqué moto, vous poussez la pembe na ye hypocrisie. Ça ce n'est pas bien. To moni mingi na kati na d'église, même kati na biso ba pasteur, hypocrisie ezali. Zo servi nzambe mais na kati ya hypocrisie. Il faut to bika na makambo yo et ko zangisa biso bokonzi ya nzambe. Et ko zangisa biso lola. Litomba nini bien aimé. O sala nyoso na kati na mokili bongo na mokolo wana nzamba lo bakena yeba kiyote. Alors, voilà pourquoi Paul a lobby. Vous supportant les uns les autres avec amour. Sans l'amour, ils allaient passer pour être tout le monde à Massia. Sans l'amour, ils allaient passer pour être tout le monde à l'oboko na Nzambe na bombo ina biso. Na osuka na ngai place oyo. Poto kota na prière. Na trois lobby vous forçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Vous forçant. Tant que vous parlez azolo bana moke, vous s'efforcez, vous forçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Ils ont facilité. Même na kate libala. Oya wuti na la famille na ye, azala ba caprice na ye, a wuti na libota na ye, a yebi donc nenga koli, oya pa wuti kuna na libota na bango, Nzambe tanga sangisi bino. Bozana bana, Nzamba sangisi bino, bo se forcer. Yeba ko supporter moninga. Ba caprice na yeba ko supporter. Même na kate na au sein de l'église. Tous ceux qui se supporter les uns les autres. Autant que se supporter les uns les autres, c'est très important, bien aimé. En tout cas, Jésus, il a 12 apôtres. Mais à ce que les makolo na bango, hier azaki nzambe, ami kitisi, à ce que les makolo na bango. Et c'est très important, nabo mo inabiso, to comprendre makamboyo, to pousser na liboso ya nzambe, to yeba ko se supporter les uns les autres, vous forçant de conserver l'unité de l'esprit. Pourquoi? Parce que oya ke ne gauche te, oya ke ne droite te, corps ya Christ et la fragilité en to kabwani.
Donc tu es obligé de s'efforcer. Même dans la famille. Linga créer atmosphère moko na kati ya famille. Vous allez toujours ensemble. Comme on a bateau na kati ya libota na kati ya famille. Bien aimé, église et bandaka tout d'abord à partir de la famille. Ce qui est la famille qui m'est zate, même na kati église tant que kutana qui m'est kozalate. Église tout d'abord, base église tout d'abord la famille. Or na kati ya famille, ce qui bon moko ezalité. Ce qui na kati ya famille, maman na ndenge na ye, papa na ndenge na ye, bana kuna kolobate. Moto na moto azana façon na ye, moko mona donc trouble sur trouble. Ça ce n'est pas bien. Famille kozala strong te, famille kozala puissante. Donc vous en forçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Donc qui m'y a fait dans la katina biso, n'a un amour envers mon ninga nangai, yebisan de konaï vérité. S'il s'agit à kolobane vérité, parler na katia vérité. C'est ça l'amour. Amen. Mais quand on critiquer na libanda, ils a bien. Oui, na zali ko pesa toli, na bande ko na bango na Zoom, pe na bande ko na bango na Facebook ou bazali ko landa biso, c'est très important. Pour te comprendre que biso, tu n'es pas comme les autres. Nous sommes des chrétiens. Il faut que tu Christ a marché qui biso fait autant. Voilà pourquoi Paul a dit ça va Éphésiens. Vous avez moi les prisonniers dans le Seigneur. Biso peut tu vas prisonnier en colo Yesu. Ce ne sont pas ceux qui écoutent la parole qui sont justifiés, mais ceux qui mettent la parole de Dieu en pratique. That's right. Très important na bon biso qu'on mettre en pratique la parole. Oyo lilobezo loba salela yango. Zamba zamalamu, nalingi bino mingi, kola pambola bino, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Maintenant, tozo kota na prière. Banako glorifier Nzambe, banako tonda Nzambe wana. Yebisa Nzamba sala yo za la femme de prière, oza la femme ozali ko banga ye. Oza la homme oyo, ozali ko craindre Dieu, ozo banga Nzambe. Ozo banga Nzambe, ozo banga pasteur te, ozo banga apôtre te, ozo banga bishop te, ozo banga respect, on peut ça respect, c'est très important, mais ozo banga Nzambe, lisumu eza lisumu, okima lisumu, otambola na kati ya ko banga Nzambe, yango ekosala ke yo ozala au-dessus ya ba ennemi na yo, ozala likolo ya ba nguna na yo, pe nyoso yo ko senge pa ya Nzambe et opesa mela yo. Alors maintenant, tu continues à glorifier Nzambe, tu pèses Nzambe merci. Yebisa ya sala yo za la femme de prière, za la femme aux aliko bangaye, aux servir dans la vérité. Pe na kati ya crainte na ye. To bandi ko bonde la. Alléluia. Apana biso na likolo Nzambe. Kristo ye liboso na yo Père éternel. Osalaki lo la paix mokili mokonzi. Elonga na biso ezali yo Père de gloire. Le Dieu tout-puissant, Père éternel, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu. Ma vie dépend de toi, ma victoire c'est toi, oh Père éternel. Elonga na biso ezali yonkolo. Toyeli boso na sena trône de la grâce, oh Père éternel. Ozali Nzambe ya bikamwa, ozali Nzambe ya lola. Mitema epusani epai na yonkolo na ngai. Osalaki lola pe mokili mokonzi. Vina biso kolo tomitiki tomikabi epai na yonkolo. Sala biso, sala ngai na zala homme de prière Père éternel. Sala ngai na tambola na kobanga yonkolo. Longola mabe mosika na ngai mokonzi. Longola, oh Père éternel, marque humilité Seigneur Jésus. Longola o nyonso boko empêcher ngai Seigneur na s'approcher liboso na yonkolo. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Yo obengi biso na kati ya sanctification. Obengi biso na kati ya kobanga yo Yesu Masia. Metolama na yo Père éternel, kumbama na yo libela na libela. Na nyanza lokola yo, osalaki lola pe mokili mokonzi. Na ye komi tika, na ye komi kaba, na ye komi zongi sa epai na yonkolo. Mokeli na likolo pe na se, mosikoli ya milimo na biso ezali yonkolo. Papa na lola, zambo ya sala likolo na se, zambo ya zana nkembo, zambo ya zana bomo, zambo ya yoka kalibonde ya bana na ye, zambe oyo a répondre kabiso, oyo alingi biso tozala Père éternel, oh Père de gloire, oh notre existence ezali yonkolo, comme David a zali kolo bana na Biblia, nous sommes son peuple, les troupeaux de son pâturage Père éternel, c'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons, nous sommes son peuple, les troupeaux de son pâturage Père éternel, c'est toi qui nous as établis, qui nous as choisis, qui nous as appelés Père éternel, kolo sabi son kolo nangai, salangai na tamuna na kobanga yonkolo, Yesu Masia,
Zwa contrôle, Père éternel. Ya nyonso ya ngai mokonzi. Oza nzambe na bomoi. Bana na bato baye liboso na yo. Bana na bato baye na pokwa lelo mokonzi. Na butu ya lelo Yesu Masia. Kotonda bolamu na yo nkolo. Tango tozomona ba bienfait na yo. Tozomona oyo sala pe ozokoma na kosala. Biso kozanga te ko glorifier yo. Tokozanga te ko exalter Seigneur de gloire ta bonté. Ozama lamu Yesu Masia. Zambo ya kitaka na nkembo. Oya kitaka na gloire Père éternel. Elika ya bomo ina biso. Ezali bobele yo nkolo. Oya yaka na nkembo. Oyo areponda kabana na bato mokonzi. Toye liboso na oya kela likolo na se. Toye liboso na nzambe ya bikamwa. Toye liboso na nzambe oya yebi biso malamu. Oya zo sive yebi biso mokonzi. Oyo molimo na yo ezali kati na biso. Oyo bino na biso ete. Tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu, Père de gloire. Nous sommes le fils de Dieu, Papa. Nous sommes venus devant toi, ô Père éternel, pour reconnaître ta grandeur, reconnaître ta bonté, Jésus. Aux Nzambe, oya salaki te atika likolo, te ayana mokili, koluka biso oyo tozala ki dispersé, koluka biso oyo tozala ki mosika na yo nkolo, nazela na bolingo Nzambe, oyo talisaki mokonzi, ya kotinda Yesu, ya kotinda mwana na yo, ya likinda, oyana sena moi, Père éternel, konima kokufa, koite biso lelo to bengama, ya solo bana na Nzambe, papa, makasi na biso ezali yo nkolo, Yesu, yonde elonga na biso, yonde victoire na biso, Père éternel, Zambo ya kitaka na gloire, oya kitaka na nkembo, oya salaka makambo minene Nzambe, oyo ayaka na sekuri ya pepe na ye mokonzi, toye lisusu liboso na yo, topusani liboso na yo Nzambe, apatelema nkolo na ngai, ngolu na yo etambusa biso, faveur na yo Père éternel, edirige biso mokonzi, metolama na yo Père de gloire, kumbama na yo mosantu ya basantu, Zambo ya sala likolo penase, Zambo ya zana nkembo azana bomo, bana na bato, baye liboso na yo nkolo, kombo na yo, ezala glorifié Père éternel, le Dieu tout-puissant Père de gloire, le Seigneur des seigneurs, oya sala likolo na se, oya zana nkembo azana bomo, to pamboli bolamu na yo Père éternel, bisto kumisi yo Nzambe na lola, to kumisi yo Nzambe na nkembo, to sanjoli bolamu na yo Père éternel, to glorifier yo Papa na lola, to glorifier yo Nzambe, mon santo Père éternel, kitisa nguya na yo na bomo inabiso, kitisa gloire na yo Père éternel, dirige-nous Seigneur de gloire, selon ta volonté, ô Père de gloire, aux Nzambe, yaba Nzambe, Nzambe oyo, akitaka na nkembo, Papa, zwa contrôle, ya bomo inabiso, toyena mitema, kolobete yo Nzambe, mosikoli ya bomo inabiso, ezali yo nkolo, Zambo ya zo tambu sabiso, comme tu as dirigé le fils de Jacob, Papa, dans la colonne de feu pendant la nuit, la colonne de nuit pendant les jours, nous aussi nous sommes là, Père éternel, oya liboso na yo nkolo na ngai, oya kela likolo na se, oya zana bomo Père éternel, telema Nzambe, yo ozwa contrôle, ya bomo inabiso, bisto pamboli bolamu na yo, bisto glorifier yo Père de gloire, le Dieu de ma vie, le Seigneur des seigneurs, celui qui a fait le ciel et la terre, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, ma vie c'est toi Papa, ma victoire c'est toi, oh mon Dieu, aux Nzambe, Nzambe ya bikamwa ezali yonkolo, Nzambe ya lola ezali yo mosantu, oh da aski pour ameloshi de se, kita na ngwene na yo Père éternel, kita na gloire na yo mosantu ya basantu, kombo na yo, ekumama libela na libela, kombo na yo ezala glorifié, ezala exalté, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu mon roi, qui peut comparer à toi le Dieu de la Bible, qui peut comparer à toi mon santu ya basantu, mokonzi ya milimo ezali yonkolo, Zambe oyo asalaka bikamwa, Zambe oyo abenga biso, Zambe oyo alobaki ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi je vous ai choisi et je vous ai établi. Yonde muto établi sa biso Père éternel, kolo to pamoli bola mona yo, biso glorifier yo Père éternel, to exalter yo le roi des rois, to exalter yo le Seigneur des seigneurs, itangolu na yo na bombo ina biso, dirige biso selon ta volonté Père éternel, mama na yo libela na libela, sanjola mana yo papa na nkembo, sanjola mana yo Zambe bikamwa, nani azalo kola yo, nani akokani na yo Père éternel, mosantu ya basantu, oya yeba biso, oya linga biso mokonzi, oya zana gloire Père éternel, Zambe oya kitaka na nkembo, oya yaka na sekuri ya pepe na ye mokonzi, to pamboli bola mona yo, Christo glorifier yo Père éternel, Christo exalter yo papa, to glorifier yo Père de gloire, Zambe oya kitaka na nkembo, oya yaka na sekuri ya pepe na ye mokonzi.
mokonzi to pamboli yo Yesu Masia to kumisibo la mona yo to yeli boso na yo Père éternel yo ozwa contrôle ya mitema na biso ya bombo ina biso oza nzambe nzambe oya yaka na solution oya yaka na eya no nzambe oya telemaka Père éternel ona ko pambola bana na ye mokonzi to yeli boso na oya tela likolo na se netolama na yo Père de gloire soyez glorifié mon santo nzambe ya bombo Père éternel to pamboli bola mona yo bisto glorifié au Père de gloire bisto exalté au Père éternel to pesi au merci to kumisi bola mona yo to kumisi bon nzambe na yo tellement Père éternel joie contrôle na nyonso po yo nzambe na bomoi nzambe na biso oya telemaka pe asalaka oya kitaka na gloire Père éternel mon Dieu mon roi tu as humilité na bomoi na biso tu as humilité na vie na biso mokonzi ulingi to tambola ulenge yo tambola ki mokonzi ulingi to marcher Seigneur de gloire na vie ya humilité ya patience Père éternel ya crainte ya kobanga yo mon santo po yo nzambe na bomoi nzambe na biso mokonzi obengi biso na kati ya sanctification obengi biso na kati ya kopetola manzambe oyebi biso malamu Père éternel opona biso avant la fondation du monde tu as un plan merveilleux Père éternel le roi des rois le Seigneur des seigneurs qui peut comparer à toi oh mon Dieu ma vie dépend de toi Père de gloire ma victoire c'est toi oh mon Dieu to pusani liboso na yo to tondi bola mona yo Yesu Masia o nzambe koronanga itoye komi zongisa to komi tika koronanga to ko s'abandonner pa na yo o koronanga izwa contrôle ya foi na biso liboso na yo Père éternel zambo ya benga biso Zambo ya pona biso, oya zana nkembo, oya zana bomo Père de gloire, to pesi au merci, bisto kumisi bola monayo, bisto exalté au Père de gloire, bisto exalté au le Dieu des vivants, exalté au le Seigneur des seigneurs, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, ma vie dépend de toi Père éternel, oza nzambe na bomoy, oya telemaka ayaka na nkembo, oyo nzambe ya benga biso, oya lobaki, ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi, je vous ai choisi, et je vous ai établi Père éternel. N'est-ce pas toi qui nous as établis? Tu as un plan merveilleux, Père éternel. Mokoki sinabilaka ezalio, molongi sinabiso ezalio, Père éternel. Zambe oya yaka nankembo, zambe oyo ayeba biso malamo, Père éternel. Bisto pusani lisusu, libosona oya kela likoronase, oya zanankembo, Père de gloire. To pamboli bola munayo, to glorifier yo, Père éternel. Tellement koronabiso, tellement yo salan zambe na bomoy, tellement ozwa contrôle ya peuple na yo, ozwa contrôle ya bana na yo mokonzi, zambe na bomoy, zambe oya reponda kabiso, zambe oya yaka na solution, koloto yeli susu, libosona oya kela likoronase, oya zana nkembo azana bomoy, papa na lola, mokonzi ya milimo ezali yonkolo, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu. Ma vie dépend de toi. Ma victoire, c'est toi, oh Père éternel. Mon amour, moko na moma oyo nzambe. Oya zo bienga yo kolo. Oya zo luka yo mon santo. Oza nzambe yabika moi. Zambe oya repondaka. Zambe oya yaka na secours. Ya pepe na ye mokonzi. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi. Ma vie dépend de toi. Ma victoire, c'est toi, oh Père éternel. Elikana bison koronangai, ezali bobele yonkolo, isto pamoli bola monayo, isto glorifié au Père éternel, le Dieu de ma vie, Seigneur de gloire, le Seigneur des seigneurs, Père éternel, oya chanja kaba donné, ya bomo inabiso, oya yebi biso malamu Père de gloire, oya zana kembo azana bomo, to pamoli bola monayo, to glorifié au Père éternel, elika ya bomo inabiso, papa ezali bobele yonkolo, nani azalo kola yo Yesu Masia, nani azalo kola yo Père éternel. No elonga nabiso, victoire nabiso, papa ezali bobele yonkolo, zambe oya kitaka na nkembo, oya kitaka na gloire, oya yaka na solution, oya repondaka, oya zana bomo Père éternel, elonga nabiso papa, eza bobele yon zambe, zambe yabika moi, mosungi na kokamwa, molongi sinabana na bato, eza yonkolo nanga, tellement Père éternel, prends au-dessus contrôle de ton peuple, mon Dieu, mon roi, kitana ngbele na yo Père éternel, monisa loboko na yo na bavi na biso mokonzi Yahweh ozanzambe nzambe oya reponda kabana na bato nzambe oya yaka na solution nzambe oya telemaka pe ajisaka na bavi na biso mokonzi to pamboli bola
bola monayo, to kumisi au Père éternel, to exalter yo le Dieu des vivants, to exalter yo le Seigneur et les Seigneurs, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu. Mon âme te loue, Père de gloire, mon âme t'exalte, Père éternel, Elikana biso, Ezayon kolonangai, Zambe alola, Zambe abika moi, Père éternel, bisto pamoli bola monayo, bisto glorifié au Père de gloire, to exalter au Papa, to glorifier au Père de gloire, mon santo yaba santo, nani azalo kolayo, nani akokani na yo, oya salali kolo penase, Zambe abika moi ezali yonkolo, to pamoli bola monayo, Père éternel, to kumisi on Zambe nalola, to kumisi on Zambe bika moi, doit contrôler la vie na biso, tu as humilité na bomo na biso, tu as patience na bomo na biso, douceur Père éternel, to vivre ta grandeur mon Dieu mon roi, aux amalamu Yesu, Zambe oya kitaka na nkembo, oya kitaka na gloire Père éternel, oya kana solution ya peuple na ye, banana bato ba ye nkolo na ngai, to ye lisusu liboso, na oya kela likolo na se, liboso na oya zana bomo, oya zana nkembo, oya Zambe ya bikamwa, papa oya repondaka, Zambe oya kitaka na gloire, oya kitaka na nkembo, oya yaka na solution, to ye liboso na yo, to ye liboso na yo nkolo na ngai, oza Zambe, Zambe ya bomo, Zambe ya lola Père éternel, oya zo yoka biso, abutu ya lelo Père éternel, Zambe ya bikamwa ezali yonkolo, to pamoli bola mona yo, to glorifier au Père de gloire, to exalter yo mon santo ya basanto, itangolu na yo na bomo ina biso, to pesi yo merci Jésus, to kumisi grandeur na yo Père éternel, mon Dieu mon roi, netolama na yo papa, kumbamba na yo, libela na libela, nani azalo kola yo, nani akokani na yo mon santo, nani akokani na yo papa na lola, nani akokani na yo Zambe na lola, nani akokani na yo Zambe bikamwa, oyo ayaka na sekuri ya banda na bato, oyo atelemaka pe areponda kabiso azan Zambe, Zambe ya bomo, Zambe ya bikamwa ezali yonkolo, banda na bato ba pamboli bola mona yo, ba glorifier yo Père éternel, mokonzi ya milimo ezali yo, mon santo ya basanto, Zambe ya bikamwa ezali yonkolo, to pamboli bola mona yo, to glorifier yo Père éternel, to exalter yo Père de gloire, to glorifier bola mona yo, to netoli yo Père éternel, to kumisi yo monsungi na kokamwa, Zambe ya bikamwa ezali yonkolo, oya benga biso, oya pona biso, oya lobaki ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi je vous ai choisi et je vous ai établi. Voilà pourquoi nous sommes là. Nous sommes là pour chercher ta face, car la Bible déclare, Père éternel, cherchez l'éternel pendant qu'il se trouve, invoquez l'éternel s'il est prêt. Tu es comme Tika et Painayo. Tu es comme s'abandonner, Père éternel, entre tes mains, Seigneur de gloire. Destiné Nabiso na maboko na yo, Vinabiso et Painayo Nkolo. Zambe yo za contrôle, oza contrôle ya monité manabiso, oza contrôle ya ma vie Nabiso, au diriger, Seigneur de gloire, ma vie Nabiso, Père éternel. To se confier na yo Zambe, to se confier na yo Père de gloire. Zambe ya yeba biso, wana tuzala ki bana mike, tuzala ki bana mike mokonzi. Yo yeba kabiso, otalisa ki bolingo na yo, ya kolinga biso mokonzi, ya koyamba Yesu na mitema na biso, pe to saleli yo utabo mwana Zambe. Ozo koma na ko servir yo Père éternel, to sengi yo diriger biso mokonzi. Longola mabe mosika na biso, longola mensonge Zambe, longola hypocrisie Père éternel, longola manque à pardon Seigneur, longola manque d'humilité Seigneur de gloire, longola manque à patience Père éternel. Sala biso nkolo langai, to sala ba prisonnier na yo nkolo, to sala volonté na yo na bomo ina biso, to tambola na botosi ya maloba na yo, to tambola na obéissance Père éternel, ya ko sala na yo na kati ya bosolo, ya ko longwa na kati ya mensonge, ya ko longwa na kati ya hypocrisie, ya ko longwa na kati ya mabe Seigneur de gloire, ozanzambe na bomo. Papa, Kristo ye liboso na yo nkolo langai, Zambo ya linga biso tozala, Zambo ya benga biso mokonzi, Zambo ya pona biso Père éternel, liboso na biso nkolo langai, to sengi tozala dirige na yo nkolo, molimo mon santo, l'esprit de l'éternel, l'esprit de vérité Seigneur de gloire, et conduit biso, et dirige biso na kati ya vérité Père éternel, et longwa mensonge, na bazela na biso, na bomo ina biso, hypocrisie longwa Zambe, oyo nyonso Seigneur de gloire, ezali na kati ya volonté na yo te, ezwe sikate na bazela na biso, papa tozo bianga yo nkolo, bitozo topona yo Yesu, toye liboso na oya kela likolo na se, Zambe ya bikamwa ezali yo, oya kitaka na gloire, oya kitaka na nkembo, oya zana bomo hyper éternel, bana na bato ba ye epai na yo, Zambo ya sala likolo penase, Zambo ya zana
na lola, oya zana bobo, oya kita kana gloire Père éternel, oya yakana solution ya peuple na ye. Voilà pourquoi nous sommes là, voilà pourquoi nous sommes venus, voilà pourquoi nous sommes là devant toi Père éternel. Salabiso to zalaba oyo Père éternel, salabiso kolonanga, to zalaba oyo tozo sepelisa yo, oyo tozo tambola selon ta volonté, tozo tambola Père éternel, selon ta volonté na bobo ilabiso, ozanzambe, zambo ya kitaka na nkembo, zambo ya kitaka na gloire, oya yakana solution ya peuple na ye. Nous sommes là Père éternel, nous sommes venus papa, ko lukayo nzambe na lola, ko lukayo nzambe nyankembo, ko lukayo papa na oh Père de gloire, manifeste-toi Père éternel, que ta grandeur oh mon Dieu mon roi, ta bonté Jésus, na bavina biso mokonzi, zambo ya benga biso, zambo ya pona, oya établissa biso Père éternel, oya lobaki ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi je vous ai choisi et je vous ai établi Père éternel, n'est-ce pas toi qui nous as établis, et tu as un plan merveilleux Père éternel, remplis Seigneur de gloire tes serviteurs, la double portion de ton esprit, kita nangone na yonkolo, dirigez ba panabiso, dirigez ba vinabiso, bomo inabiso kolonanga, et tambusama na volonté na yo papa, poete yo zanzambe, nzambe na bomo, nzambe na nkembo, oya yoka kabana na bato, oya yaka na réponse ya ba vinabiso, oya telema kape asalaka, asalaka bikamo nzambe, asalaka bikamo mokonzi, oya chanja kaba donné, oyo akumbaka eloko ezali pepe azali siyango, celui qui appelle en existence ce qui n'existe pas. Nous croyons en ton nom Jésus, ton nom est élevé au-dessus de tous les noms. Père, nous sommes là Père éternel, toyelibo sona yonkolo, komi tika epai na yo, komi kaba epai na yo, mosantu yaba santu, zambe yabika mo ezali yonkolo, isto pamoli yo zambe na lola, isto pusani libo sona oya kela likolo na se, toyelibo sona oya benga biso, oya pona biso, azanzambe, oya yeba biso, azotambu sa bapana biso, azanzambe, koloto yeli susu, libo sona yo Père éternel, zambe yabika mo ezali yo, mosantu yaba santu, ezayo Père éternel, zambe yankembo, ezayo mo konzi yaba konzi, mosantu yaba santu, opusani liboso, na yo koronanga, telema Père éternel, joa contrôle na nyoso yes masia, oligos pra contrôle, molimo santo joa contrôle yaba pana biso, dirige ba vina biso, dirige ba pana biso mokonzi, origito vivre ta grandeur Seigneur de gloire, ngoluna yo nzambe, faveur na yo Père éternel, et marcher na biso ensemble papa, ozanzambe ya bobo, nzambo ya kitaka na nkembo, oya kitaka na gloire Père éternel, oya yaka na solution ya pepe na ye, ozanzambe, kolobisto ye libosona oya kela likolo na se, oya libosona oya zana bobo, oya libosona oya tonda na grâce, oya libosona oya zana nkembo, papa telema na bavina biso, dirige biso selon ta volonté Père éternel, conduis biso Père de gloire, oya ozanzambe na bobo, to pamboli bola mona yo, to glorifier yo Père de gloire, to exalter yo papa, to netoli yo Père éternel, nani azalo kona yo, ana kokani na yo, zambe oya telema kape asalaka, oya kata kamaka mona biso, eza yo kolonanga, manifeste-toi Père éternel, ta grandeur ô Jésus, ta bonté le Dieu de vivant, manifeste-toi ô Père éternel, kitangolu na yo papa, faveur na yo na bavina biso, oyo zanzambe, alléluia. Amen, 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 amen. Gloire soit rendue à Jésus. Amen, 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 amen. Yoka bien-aimé, ozo bonde la kitoko, zamba pambola yo, yo tosana yo na Zoom, na ba yo tosana bango na Facebook, nzambe apambola bino, nenge tosana kati ya bomoko na kobonde la nzambe. Bien-aimé, na utaki ko partager na bino exhortation, na lobela ki likolo na humilité, douceur. Oko senge pa ya nzambe a planter douceur na kati na yo. Na tango nzambe akotia douceur na kati na yo, yo koleka na pratique. Okutana na makambo susu oyo koya na vie na yo. Bien-aimé, bato mususu oyo tamusu bako telema liboso na yo te, bakoya na maloba mabe, mais nzambe asenge ezala na douceur. Yo ozalaka na kati ya agitation. Mais tango ekokomela yo, yobaki osengaki nzambe a planter douceur na kati na yo, a planter patience na kati na yo. Donc tango eko se présenter liboso na yo, remember, cela veut dire souviens-toi que osengaki nzambe patience ezala kokanga motema nde kosala ke fruit wana ezala planter na kati ya vie na yo. Donc nzambe azambaka mususu kolanda yango te, tango ozokipe yango te, okosentir ke ba fruit mususu oyo ezali ya ba douceur, ya ba patience, ya makambo ebele ekomana kobotama na kati ya vie na yo. Alors tokosenga pa na nzambe, senga nzambe apesa yo patience, senga nzambe oyo apesaki Salomo mayele. Salomo asengaka nzambe mayele, Seigneur nalingi opesa nga mayele, nzambe apesaki mayele, nzambe apesaki sagesse pour conduire peuple ya nzambe.
Et puis tant que Salomon a senga nzambe, alors après c'est ça qui bien. Alors bi pesanga mayele pona kamba Israël, pona kamba peuple na yo. Bien aimé, tant que yo senga loko pa nzambe, nzamba lukaka pe atala pe intérêt na ye, na kati loko yo senga. Nani Anna mama oyo Anna, tango akena ndako na nzambe, asengi nzamba biso pesinga mwana mobali. Na okamata mwana na opesa ngoyo yi. Vina ye mobimba a servir yo. Tango yo zali ko senga patience, za pona nini? Tango zali ko senga douceur, zali pona nini? Poete yo za mwana na nzambe. Ndango bakomona ba qualité ya chrétien na kati na yo, ozana douceur, bato musu bakoya pa na nzambe, ba monika ba critère wana, ba qualité wana na kati na yo. Ah, mama wazali mama moko azaka na douceur. Ah, da yebaka frère oyo, azaka frère moko, soka yoki likambo fwa ke azwambeli, bi azo likamoko, bato fo ba sentir, mais nzambe ayebi ko changer bato. Bien aimé, okozala modèle pona bato mususu pe ba pesifi na bango pa yankolo. Alors senga nzambe ba critère wana, amour. Soko zaka na amour te bien aimé. Mama moko nzambe asalaki yengolo azo libana na kati ya mboka oyo. Eza makambo nazo betela bino, eza makambo ya bambula eleki penda. Donc toloba ekozala tamusu na ba 1996 na kati ya mboka oyo. Makambo nazo betela bino. Mama oyo azaki na problème moko ayokutana na mobali na kati ya mboka oyo. Mobali wana azaki na mwana oyo ya bota na mwasi mosusu. Bien aimé, se retrouvaki ba ndeko sambela na église pa na biso. Ba ko sambela na biso longo. Mama sikoyo azali ko sentir kolinga ko sentir mwana wana te ya mwasi oyo mobali akumbaki na kati ya libala. Bien aimé, na kotalisa yo eloko babengi amour ezali très important kozana fruit wana na kati ya vie na yo ya bolingo ya amour kozana amour. Mama alobi pasteur ndenge ozomona ngawa na mona kaneti na chapo na chela mwana au poison. Poso na mona mwana oyo parmi bana na ngai na otoboti na mobali oyo mais akokaka te ko mona mwana oyo na mona neti mwana oyo ndire alongwa kaka na kati na biso ndire azo déranger biso. Ngana bi mama oyebite na kati ya bana na yo lobi nani oyo nzamba kotombola. Bango nyonso tya bango na kati ya motema. Pesa bango biloko ndenge ozo pesa oyo ayo tya bango na kati ya motema lobi na yo oyebite. Tamusu oyo ozo compter ezate bango eza bango te oyo nzamba ko élever parce que ko bossa na te babengi le Dieu des orphelins, le défenseur des veuves. Souviens-toi na maloba ya nzambe. Kamata bango nyonso tya bango na mitema lokola bana na yo. Gloire soit rendue à Jésus parce que ça na kati l'église et ça na bana mama mususu bato bande ko mususu ba yoka kapenda soka yoki pe asaleli yango ezaka lepamboli mama oyo achaki mwana na kati ya motema na ye asalaki makambo na yebisaki ye Nzambe asali ke sima mikolo mingi te mobali akufi tango mobali akufi mwana wana tikalaki sikoyo na mama wana asangisi bana wa boti na mobali na ye na mwana wana lelo mwana na ya mwasi Nzamba pamboli atangi ba classe sisi lelo mwana wana ndia koma ko ide mama wana Nzambe azali Nzambe bien aimé senga amour ya Nzambe soki na quatre nous akana esprit ya haine ya koyina ya kosala boy loba na Nzambe alongola yango yo za chrétien oza mwana na Nzambe tala amour Nzambe azaki na yango car Dieu a tant aimé le monde zalaki mabe mais Nzambe a montré son amour ya kotinda Jésus apesa keloko ya valeur yango bien aimé dans les senga Nzambe acha amour kati na yo acha humilité acha patience oyeba okanga motema ata ozana yango te okangi motema ezate ozana yango te obani ko yina bato bazana yango obani ko sala bango zuwa obani ko yina bango yo za chrétien ko fungula ba porte te senga Nzambe akopesa yo to bandi ko bondela alléluia apana biso na likolo Nzambe ozali elika ya bomo na biso Père éternel nous sommes là devant toi oh mon Dieu mon roi ngolina yo Père de gloire et ça na kati ya vie na biso ça na posa humilité ça na posa ya patience Seigneur ta patience douceur na bomo na biso amour na yo Père éternel bolingo na yo Nzambe et régner na kati ya mitema na biso qui peut comparer à toi oh mon Dieu mon roi nous sommes là Père éternel toye liboso toye komitika et pai na yo toye ko s'abandonner Père éternel toye komikaba toye komitika et pai na yo Yahweh nous avons besoin d'amour les akati na biso bolingo ya hypocrisie bolingo ya bonzambe les akati na biso mokonzi kolosala biso Nzambe na bomoy esprit ya douceur Père éternel ya tempérament Seigneur de gloire les akati na biso patience Père ba frio ya la planter na mitema na biso nkolo yo Nzambe Nzambo ya repondaka Nzambo ya salaka bikama papa tellement Nzambe tellement yo sala tellement yo ozwa vina biso en charge Père nous sommes là pour t'adorer nous sommes là pour glorifier ta grandeur nani azalo kona yo Nzambo ya kita kana nkembo Nzambo ya kita kana gloire oya yaka na solution ya peuple na yo nkolo toye liboso na yo toye ko s'abandonner Seigneur toye ko mitika nkolo na ngai toye ko mitika Nzambe na ma vie na biso yo ozwa contrôle Yahweh nous avons posé ya humilité nous avons posé ya patience nous avons posé ya
ya amour, Seigneur de gloire. Bolingo na yo nzambe, amour et hypocrisie, mais amour sincère, Père éternel. L'amour sincère, mon Dieu, mon roi. Et ça l'a planté dans ma vie, Nabiso. Et ça l'a planté dans mon Nabiso. L'amour sincère, Père de gloire. Car c'est toi qui nous as aimés, qui nous as établis, Père. Tu as un plan merveilleux. Oh, Jésus, tu as, oh Père de gloire, douceur, esprit à douceur, fruit à douceur, papa. Fruit à douceur. Et ça l'a planté dans l'unité, Nabiso. Et ça l'a planté dans mon Nabiso. Il y a patience, fruit au yo. Kolo, et là, Tanzoto. Et là, Tamoli, mon Nabiso. Papa, tu as patience. Ata tozana yangote, tozana patience, tozana fruit oyo nkolo na ngai. Yahweh ezali nzambe. Yango te kotika biso to céder, to tik to abandonner yo nkolo. Fruit ya patience ya koliki ya epai na yo, ya kotalela yo nzambe. Ata tozangi, et tozana na yango, tozana yangote. Biso ko céder te, Seigneur de gloire, parce que nous avons la fruit de patience, Père éternel. Fruit ya patience ya kotalela nzambe, ya koliki epai ya nzambe, ya kozala patient, Père éternel. Mais malgré tozana yangote nkolo, Zali koliki ya nzambe lobi ekopesa mela biso apa yo nde likamo ya bomoi na biso mingi ba abandonné yo Seigneur pour na manque ya patience mingi ba céder nzambe na foi na bango bakoti na ba contribution ya mabe Seigneur ba céder héritage na bango à cause ya manque ya patience Père éternel sala biso nkolo na ngai to na patience liboso na yo to servir yo Seigneur de gloire dans un esprit de sacrifice avec patience Père éternel aux nzambe ya banzambe toye komi tika toye komi kaba epai na yo nkolo na ngai sala biso lolengo lingi biso tozala nkolo tozali bamarke na yo nkolo tozali baoyo oétabli Seigneur de gloire tozali baoyo bengi ochoisi Père de gloire le roi des rois le Seigneur des seigneurs nani aza lokola yo masia nzambe ya bikamwa ezali yo nkolo mobundeli na biso molongisi na biso mosoutien ya bomoi na biso l'éternel est ma lumière l'éternel est mon berger je ne manquerai de rien aux nzambe na bomoi même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains aucun mal Père de gloire car je sais que tu es avec moi papa tends ta main Seigneur ta main est puissante mon Dieu mon roi fais-nous trouver grâce devant toi Père éternel salabi sonkolo tozala ba oyo tozala ko refléter Seigneur de gloire image ya Christ na bomoi na biso mokonzi longola le péché longola masumu na bazela na biso nkolo longola hypocrisie Seigneur longola mensonge Père éternel longola idolâtrie Seigneur Jésus longola fornication Père de gloire longola impudicité Père longola nyonso eko ko empêcher biso to vivre ta gloire na bongo na bazela na biso nkolo ezala écarté Seigneur elongwa mosika na biso olobi totambola na volonté na yo totambola na kati ya kobanga yo mokonzi totambola na kati ya vie ya sanctification na vie ya crainte ya kobanga nzambe yawe vérité nkolo na nga ezoma na kati ya vie na biso nkolo oh Père toteya vérité Seigneur de gloire tomarche na vérité mokonzi toloba vérité nkolo na ngai po yo ozali nzambe ya banzambe olobaki ce n'est pas vous qui m'avez choisi mais c'est moi je vous ai choisi et je vous ai établi Père merci Jésus oza nzambe na bomoi nzambe ya yokaka nzambe ya répondaka nzambe ya exosaka Père éternel ozo croire que yo ozali nzambe ozo ndima ete moko te ya kokani na yo yo oyo oza nzambe ya bikamwa ozali souverain Père éternel ozali au-dessus ya nyonso nkolo na ngai topamoli bolamu na yo tokumisi yo nzambe na bomoi toglorifie yo Père éternel parce que makomi ezoloba na biso nkolo na ngai ke yo ozali lumière na biso ozali soutien ya bomoi na biso ozali guide ya bavi na biso mokonzi papa topamoli yo na butu ya lelo toye liboso na yo Père éternel oza nzambe Dieu est pour nous un refuge un appui un secours qui ne manque jamais dans la détresse yo ozali secours pour na biso ozali appui na biso nkolo na ngai comme les écritures parlent Seigneur de gloire Dieu a mis dans la Sion la pierre angulaire et celui qui la prendra pour son appui n'aura point hâte de fuir Seigneur yo ozali appui na biso ozali pierre angulaire Seigneur de gloire pona vie ya moto moko na moko bandimi yo na bandima yo na bomoi na bango topesi yo merci po ete yo ozali nzambe tokumisi bolamu na yo po ete yo ozali nkolo na bankolo Dieu est pour nous un refuge nzambe azali mpona biso refuge azali mpona biso esika ya kobombama azali mpona biso esika ya refuge Dieu est pour nous et Dieu est pour nous un refuge un appui un secours qui ne manque jamais dans la détresse kolo
ye liboso na yo toye komitika nzambe ya lola toye kosi abandonne Père éternel elonga na biso ezali yonkolo topamboli bolamu na yo biso exalte yo Père éternel to glorifier yo parce que milimo na biso ndima nzambe ya solo nous sommes dans le véritable Seigneur nous sommes dans le véritable Père éternel oh Jésus sois béni Père éternel sois glorifié le Dieu des vivants aux nzambe na bomoi to pesi yo merci pona butu ya lelo to kumisi bolamu na yo oyo sali pona biso mokonzi netolama na yo. Amen, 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 amen. Zamba, zamba là. Gloire soit rendue à Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Zambe amona bino. Zambe langa pambola bino. Bino nyonso tozana bino na Facebook pe na Zoom. Kola pambola bino. Amona mabota na bino, amona bana na bino. Amona nyonso ya bino oyo bozo sala. Tokotika dimanche ya lobi na maboko na Nzambe. Tokotika batei. Oba koleka pona koye te ya maloba ya Nzambe oyo bazoteya na bosolo Nzambe accompagner bango Molimo Santo accompagner bango mais oyo baza na kati ya vérité te Nzambe confondre bango po azali Nzambe ya vérité azali Nzambe tokotika bana na Nzambe nyonso oyo bazali na ta ya confinement oyo ma oyo babimi nkolo na biso azwa contrôle ya foi na bango a continuer na ko fortifier bango baye baza maladi baza na bopito même na kati na bandako kolo ayeba ko s'occuper na bango Bible yoba tinda kini loba pe bikisaki bango isika bazali prier par la foi bondela pona moto moko ndeko moko azana pasi eza na France eza na mboko en Angleterre na province eza na États-Unis eza partout na RDC na Angola bondela selon ndenge molimo na Nzambe ekotinda yo prier eza na Belgique na partout banda ko bondela alelo papa na biso na likolo totiki dimanche ya lobi na maboko na yo Père éternel Yahweh za contrôle ya basali na yo bakotelema pona koteya pona ko annoncer tes oracles Père éternel Yahweh obazali na kati ya bosolo molimo na yo conduire bango molimo na yo diriger bango Père éternel remplis bango na double portion de ton esprit Seigneur bazala na porte-parole na yo oyo ko chama lo bakati na bango pe ba ko annoncer pour te peuple na yo babika Yahweh to tiki bana na Nzambe nyonso partout na kati na mokili bazali Nzambe Yesu obazo sali na yo na bosolo Yahweh continue ko fortifier bango continue ko protéger bango Seigneur continue Seigneur de gloire ko lendi sa foi na bango Père éternel Nzambe baye bazana bopito na ba détention bazali partout na kati ya bandako bazana kati ya confinement la souffrance Père visitez bango na minute oyo Biblia liba tinda kili lo pape bikisaki bango par la foi en Jésus Seigneur demandons la guérison Seigneur demandons la rétablissement ya peuple na yo nkolo ya bana na yo mokonzi oyo bazoleka na batale difficile ezana na mboka ya États-Unis ezana na mboka ya RDC ezana na mboka ya Belgique ya France awa na UK na ba province Seigneur na London totiki bango nyonso na maboko na yo molimo na yo Yesu Masia ezwa contrôle Père éternel ta main Seigneur de gloire puissante ta main puissante et Seigneur et intervenir pour la guérison pour le rétablissement ya pepe na yo to pesi yo merci to komisi bolamu na yo po ete yo za Nzambe tika kombo na yo ezala glorifié kombo na yo ezala adoré personne est comparé à toi oh mon Dieu ma vie dépend de toi ma victoire c'est toi Père merci merci Jésus merci pour un moment qui toko Nzambe otole kisina yo elongo Père éternel isto pamboli bolamu na yo isto glorifié yo Nzambe ya bikamwa oya salaka makambo minene Nzambe oya kitaka na nkembo oya yaka na sekuru ya pepe na ye isto ye pai na yo kotika bana na yo nyonso oyo bazana kati ya Europe awa Nzambe oyo bazana kati ya pasi na minyoko Nzambe mona bango localiser bango bikisa bango Nzambe babika na kombo Yesu Masia oyo bazali na France na Allemagne na Belgique partout kolo Yahweh mona bango Nzambe localiser bango Seigneur bazala protéger garder par ton nom maladie ezala mosika na bango bundela bango bituma na butu pe na moi longisa bango Seigneur de gloire car tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Je bénis ton nom le Dieu tout puissant, je bénis ton nom le Dieu des miracles, je bénis ton nom Père éternel. Alléluia, gloire soit rendue à Jésus. Azan Nzambe Zamba pambola bino Zamba pambola bino barachete Zamba pambola bino bana na Nzambe tikala kimia sika yo zali tikala kimia sika yo zali na sengi na gloire en Jésus azosala libonde. Hallelujah. Heavenly Father, I just want to say thank you for the privilege you've given to us to be in your presence again. Hallelujah. Amen. Father, as your Bible says in Galatians 5:22, but the fruit
of the Spirit is love, joy, peace, Hallelujah. patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Father, I pray that may these fruits, Father, dwell in our lives in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Heavenly Father, I begin to stand against every spirit of hatred in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Heavenly Father, may those fruits, Father, dwell in our lives, Father, so that we can prosper, so that we can succeed in life in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I also recommend Sunday's service unto your hands. I will commend every preachers, every deacons, everyone that are in your service, Father. I will commend them unto your hands. Amen. May you take control. Father, I also recommend those in hospitals unto your hands. As you said in the Bible, in the book of Isaiah, that by your stripes we were healed. Yeah. Father, may your works on the cross be manifested in the lives that are in the lives that of those in hospitals in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I declare healing in the lives in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I give you praise, I give you glory. I will commend the rest of the night unto your hands. May you take control. In Jesus' mighty name, the name that is above every other names, I pray and I say amen. Amen. Betela Yesu maboko makasi, betela Yesu maboko makasi, azanzambe, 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 azanzambe. Amen, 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 amen. Nzambe nanga pambola bino bandeko, lobi eza dimanche le 5 juillet 2020. Tozali live na Facebook à partir ya 15h00. Kolanda biso na Facebook na 15h30. Na 10h Dr Gilles akozala na live. Ekozala malamu pe kolanda mutu na Nzambe ekozali pamboli. Kolo na biso vraiment pambola bino mingi, apambola bino. Tokutani na Facebook na Zoom et puis na Facebook pour na prière na 4h à 5h ya lundi le 6. Dès tokozala na prière, surtout tokozonga sur la prière à partir ya 4h à 5h lundi le 6. Lobby tozana live à partir ya 15h. Nzambe nanga pambola bino, botika la malamu bozana kimia na mabota. Kola pambola bino, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye, bye. God bless you. Amen. Asalilo sambo kitoko na monoko bapamboli asili na mitema basasolo koloka bapamboli na monoko na mitema bazoyimba oh Yesu ni nyambo tokomona na